la chaîne qui vous édifie. Nzamba chouarate. Ata mukolo moko te nzamba tikala ko échoué. Ata mukolo moko te nzamba tikala ko longa ye. Mutu nyonso abundisaka yo yebake akoma na suka nzamba ko prendre charge na yo. Nzabi bezolo babitumbeza nzambe elongeza biso. Et gardez silence et moi l'Éternel, je combattrai pour vous. Car les Égyptiens que vous voyez aujourd'hui, vous ne les verrez plus jamais. Papa, c'est 2021, c'est l'équipe. 2021, et aux ongas à sous-souté. Le collègue qui est bani pas Jessica, il y a 2022. Na sambeli nzambe langa peso possession en 2022. Na sambeli nzambe langa peso bo continent mbula auto bandi. Toza na janvier au bandeli année. Au banda déjà ko posséder bénédiction na yo dans mois de janvier. Na sakoli o ezala mutu moko ayambango ekoma yayi. Mois de janvier quand ndenge bandi e bandelo na exploit e bandelo na makambo minene e bandelo na réussite soki o rataki 2021 2022 o raté. La Bible déclare dans Joël, Dieu remplacera les années. Elle a dit il remplacera les années. Oh ba sorterait ba dévoraki. Mutu nyonso ba dévoraki vie na 2021. Oh bandoki va détruire qui mariage, va détruire musala, va détruire santé na yo na 2021. Le col coup fité au côté 2022, Zamba zo remplacé par retard nyoso wan. HP Media, la chaîne qui vous édifie. Shalom peuple de Dieu, c'est moi, le pasteur Peter Zoé Ministry. C'est mon cas, c'est allé à mon abisso en 2022. En tout cas, 2021, il y a des pépés nango, des formes nango, des tempêtes nango. Mais Nzambe toujours abattre les bisso. Nzambe longi si bisso. Et après bandoke belé, bandoke parcours il y a 2021, le col a bisso mais Nzamba sali ngolu te ba kota 2022. Yo moto ngolu ya ko mona 2022. Ezaka ngolu o Nzamba sali biso lelo to kota sumbula sika. Nzambe apambola mutu nyonso la nangana mama oyo. Partout dans le monde bosika to bozali, ezanga moumbo na bino pasteur Peter Zoé. Na eli susu liboso na bino ko pesa bino message espoir pour na 2022. 2022 bandi na makambu nango 2022 e bandi na ba projet na yango bibezolo ba l'homme propose et Dieu dispose. Pourquoi les lors me melio sango malam sango oyo e kota ke sika batu bakota kate maloba na nzambe za vitesse moko surnaturelle yom tozobela yom toza na problème o de déranger yo maloba ya nzambe lelo eza canal ya bénédiction pe miracle pour na yo. La Bible déclare tout passera mais la parole de Dieu ne passera jamais. Nyonso koleka mais maloba na nzambe koleka te. Apôtre Paul azoloba, si moi Paul je vis aujourd'hui, ce n'est plus moi qui vis mais c'est Christ qui vit en moi. Christ à nous c'est l'expérience de la gloire. Même si au côté 2022 na makas na ote. Au côté 2022 pour na mbongo te. Au côté 2022 pour tongi banda kwa minene te. Au côté 2022 pour na liboko ka moko songolo te. Pour so côté 2022 eza pour na ngolu ya nzambe. Eza na bato belé pe baki na mbongo lokola yo mabele meli bango cette fois-ci nzambe intérêt bango. Et ça va te belé pe ba ki toko ba possibilité mais ba silisi anete ba liwo ezu bango mais ce qui biso ngana yo to koti 2022 et ça pour nzamba sepe na biso et ça pour na mawana nzambe pesa pour na ngolu ya nzambe tika nzambe apambola yo nzambe na ngamona yo zala connecter na message oyo okozala décider na yebi ke nzambe atinda kama loba na epamba te. Nzambe aza derrière mon serviteur pour nous accomplir. Et je crois que le message est là. Na adressé ngona mutu nyonso ala na monde entier. Nzamba chouarate. Ata mukolo moko te nzamba tikala ko échoué. Ata mukolo moko te nzamba tikala ko longa ye.
mutu nyonso abundisaka yo yebake akoma na suka nzambe ko prendre charge na yo. Nzabi bezolo babitumbeza nzambe elongeza biso. Et gardez silence et moi l'Éternel, je combattrai pour vous. Car les Égyptiens que vous voyez aujourd'hui, vous ne les verrez plus jamais. Papa, c'est 2021, c'est l'équipe. 2021, et aux zonga sous-souté. Loko le keito bani pas Jessica. Il y a 2022. Na sambeli nzambe langa peso possession 2022. Na sambeli nzambe langa peso bo continent mbula auto bandi. Toda na janvier e bandeli année. O banda déjà ko posséder bénédiction na yo dans mois de janvier. Na sili sakoli o eza la mutu moko ayamba ngo ekoma yayi. Mois de janvier quand ndenge bandi. E bandelo na exploit. E bandelo na makambo ya minene. E bandelo na réussite. Ceux qui ont raté 2021, 2022 ont raté. La Bible déclare dans Joël, Dieu remplacera les années. Elle a dit, il remplacera les années. Oh, bah sortirait, bah dévoraki. Moutounion soit dévoraki vit en 2021. Oh, bah ndoki va détruire qui mariage, va détruire moussala, va détruire santé na yo. Na 2021. Le col coup fité au côté 2022, Zamba zo remplacé par retard nyosowan. Zamba remplacé par nenyo so ndoki va dévorer yo. Moi je crois en Dieu et moi je crois au miracle. Dieu est capable de faire des choses. Homme qui le go salate. Nzambe ya pambola biso, pe nzambe ya mona biso. Message alelo ezanini. Message alelo okola pesinga na lobela peuple de Dieu sur la vie de l'excellence. Excellence il faut tambolo na mutu nyonso o azana nzambe. 2022 est année excellence. On peut exceller dans l'activité na yo, on peut exceller dans libéra na yo, peut exceller dans travail na yo. Et comme il tango nzamba linga honoré, muto nzamba honoré muto ko esa ko salate. 2022 nzamba ko honoré musala na yo. 2022 na sakola, nzamba ko honoré na mariage ya bien. 2022 na loba nzamba ko honoré yo na makambo ya bien. Mutu nyonso azaki humiliation po na yo. Mutu nyonso bande ko chola yo. 2022 c'est une excellence. 2022 to kangama na nzambe. Pour to vivre excellence. 2022 to ko attacher na nzambe. Mutu nyonso atela ka nzambe. Mutu nyonso attachaka na nzambe. Ayokusamaka sonité. La Bible déclare, maudit soit l'homme qui se confie à l'homme. Béni soit l'homme qui se confie à Dieu. Alors qu'on a nzete pembeni ya mai. Mbula to mbula te jamais ko kauka. 2022 kangama na nzambe o kauka te ozanga te. Batu nyonso bachake like pa batu. Mutu aza mutu otikala ka mutu. Mutu ko décevoir yo, mutu ko lembo, mutu ko abandonner yo. Mais nzambe on a te na mama oyo. A Bible bi akotikala ta mukolo moko te ko abandonner biso. Akotikala ta mukolo moko te ko bwakisa yo. Même si na met hôpital, même si otikali yo moko, même si osama kambo simba te bato bengani wa bwakisi yo poza eloko te, mais nzamba lobi akozala na yo. Na tangu ya passe, na tangu ya malheur, na tangu ya bonheur, alba otika yo te, aza toujours elongo na yo. Kangamaka na nzambe bandeko na ngai. Mutu nyonso ala na ma o accroche-toi à Dieu 2022 et de l'excellence moko ezela yo soki okangami na nzambe. Et l'élévation moko ezela yo soki osattache na nzambe. Ko attache pa nzambe frère, eza pona bolamu na yo. Eza pona bolamu na mon frère ma sœur. Asaf lobby pour moi m'approcher de Dieu c'est pour mon bien. J'ai placé ma refuge à l'Éternel afin de rencontrer tous ses œuvres. Ko pousse ne pas nzambe, to kangama pas nzambe. Eza pour abola muna biso. Ndeko moka yemba na nzembo. Abiba demo bandoki ba zo malam. Ba ko cho musika nzambe. Eba ko manipuler yo. To muto na présence ensemble. To muto na intimité na nzambe. Eza moi pas si po ba demo ba sakana ye. Yango 2022 est année attachement. 2022 est année de kangamasu na nzambe. Yo muto kene musika nzambe. Yo muto abandona ki nzambe. Yo muto lemba ki nzambe. Na bengi yo lisusu zongela nzambe. E amakambo ebele o nzambe a réservé pour na yo. E na biloko bien o nzambe a réservé pour na yo.
2022 c'est en excellence. Na amona mutu moko nzamba comme c'est excellence na libota. Na amona fali moko ki négliger 2022 nzamba comme c'est excellence. Na amona mona moko bwa kama ki na famille nzamba comme c'est excellence. Na amona ndeko moko souffrir na musala mais nzamba comme c'est musala na excellence. Na amona ndeko moko nyoko mina libala mais nzamba comme c'est libala na excellence. Na amona ndeko moko nyoko mina maladi mais nzamba biki sesika na mbet hôpital. Kangamaka na nzamba tika bisote. Oui, l'autre kolobela na Esaïe. Esaïe 40, 31. Bible zoloba. Tout ce qui se confie à l'Éternel et l'Éternel renouvelle leurs forces. Batu nyonso bakangamaka na nzambe. Nzambe abanda zongisaka susu makasi na bango. Et na batebele oyo de ba déception leki mingi na vie na yo. Batebele sa makambo simbate. Batebele bedo porte fungwama te. Mais la Bible déclare ceux qui se confient encore à l'Éternel et l'Éternel renouvelle les forces. Na lo bana mutu moko alanga mama o nzamba zongisa su makasi no liboso. Makasi ozaki lo lemba ke contre ma déception. Otakiri makasi ko luka nzambo lemba pona bitumbe leka makasi mais nzamba lobi avo renouveler encore makasi na yo na amona ndeko moko nzamba zongisa sous force ya sika 2022 o zoma na force ya bifle 2022 nzambe nanga peso makasi ya sika 2022 nzambe nanga peso makasi ya sika esiko lembaki esiko komaki na suka nzambe azoya ko peso force ya sika nzambe azoya ko peso manto ya sika azoko peso makasi ya sika pour exceller na 2022 na makama bien ma frère ma sœur ce qui a makasi te ko exceller te la force de Dieu est contre la vie na yo pour affronter bitumba oyo comme la yo na 2022 et mutu nyonso apeki excellence na vie na yo a sambo ponza ba peso makasi ya sika mutu nyonso apeki excellence na bomo na yo nzamba ko sukisa ye po yo zo makasi ya sika nzambe mutalobi yango na Esaïe 40 31 batu nyonso bakangamaka na ye a renouveler kamakasi na bango tika nzambe la nga ya renouveler makasi to lembaki esika to la nanga obelo komi na faible obelo komi na suka ondi masute ke hôtel na mbet hôpital ondi masute ke no vina yo e ko zonga les susu ndenge zalaki o ngana yebi belobi la gloire de deuxième maison sera plus grande que celle de la première kemwe ni baleko le kaliboso na mona mutu moko nzamba zongi c'est le gloire. Na amona fali moko ki décourager lemba ki nzamba song sa gloire ya turo eza gloire ya mibale gloire li balé ko le kaliboso soki liboso shuwaki mais deuxième gloire ezoya nzamba annoncer deuxième gloire na mutu nyonso ala ngana mama oyo yo muto komi na faiblesse o lembi makase silio o sa makambo avancé te o sa makambo simbate mais nzamba ebisna ebisayo azo zongisa deuxième gloire azoye ko le kaliboso soko shuwa ki la première gloire na deuxième gloire oko shuwete parce que nzambe azo renouveler force na yo le mbaki nzamba renouveler deuxième gloire azoya 2022 eza en gloire et en excellence mama ndeko oko kome sika batu suba komate musana eko mata dimension o batu matana nute posa ba mat excellence na vie mutu nyoso akangami na ye attache-toi à Dieu et nzamba comme c'est excellent nzamba ni batu nyoso bakangamaka na ye a renouveler makasi na bango reçois la force ma fille reçois la force mon frère yom do lemba ki olingo sala projet moko boye ba décevoir yo na projet wana lemba mon frère. Quand Ato Chouaki pour la première fois, deuxième fois, c'est encore. Bartima cria qui pour la première fois, yes a téléma quitté. Mais lorsqu'il a crié pour la deuxième fois, Zamba téléma qui. Yako Choua les bosso et Kolobate que Zamba Tikio. Chaque Choua qui les bosso en 2021, Kolobate que 2022 pena rechoué. 2022 Zamba renouvelé encore Alliance Naï. 2022 Zamba renouvelé encore force à Moutounyoso. Comme tu me samate, quand tu as la mise païté, confie-toi à l'Éternel ton Dieu. Job a lobby mon rédempteur vivant. Il se lèvera même le dernier. Mon si qu'on a mis soit zanabomoy. Pia
à côté les mamoto suka mutu nyonso atela nzambe esiko komiki na suka tika nzamba na telema mutu nyonso atela nzambe esika be miliaki yo nzambe na nga persone mutu nyonso atela ka nzambe esika batu bandimaka yo te nzamba capable ya kosa miracle batu bandima yo yango 2022 eza une excellence okomata 2022 tokomata 2022 toko exceller la dimension surnaturelle nzambo alobeli nga message oyo akosaka te asinga mosei na ye kende kopesa message oyo na bana nzambe nyonso balanda ngai ke mutu nyonso kokangama na ye akorenouveler force na ye akorenouveler makasi na ye mpe akopesa ye deuxième gloire naosepela parce que namona deuxième gloire na vie ya mutu nyonso alanda nga na moma oyo nzambe akosaka te. Il n'est pas un nom pour mentir, ni le fils de l'homme pour se repentir. Ce que l'objet de Kambounaye, ce que kokisama kaka. Nzamba lobi année oyo 2022 est une excellence. Mais à condition au kangamanaye. Ce que kangaminaye a renouveler les forces nayo. Premier point, a renouveler les forces nayo. Deuxième point, nzamba lobi nini so kangaminaye. Ce que kangamina nzambe deuxième point, nzamba lobi ako zongisela yo makasi na yo lokola aigle aigle mona musika aigle tama papo eziki ekomi akala ako lukesika libanga ezali abandi ko gratter ya kala elongwe ya sike bandi kobota tango ya sike kobota eko pousser amata susu likolo c'est-à-dire abana via mutu moko okomata lokola aigle Moussano comme mata lokola aigle. Aigle pour lier loko, pour lier soso, pour lier ndeke. Ako lier mbala mokote. Il faut mata d'abord likolo. Ce que mati likolo, tanga tena se vitesse wona ya garango. Mutu nyonso kutana ye à le scandale. C'est-à-dire zamba comme sur la vitesse ya fusée. Mutu nyonso ko lukola na 2022 a panzera mike. Destination so kerebeleme et une destination li pamboli na yo. Nabina mutu moko la nangana mo o nzamba comme soma papu lokola aigle o mata o survoler et sika no mata te nzambe nanga matisa yo et sika mona ka malamu te nzambe nanga moni so clair 2022 mona lokola aigle o aigle mona musika nzambe na biso pia mona musika a tout dans mbet hôpital mona ke na obika ata makambo esimba te mona ke lobi ko simba ata ba projet ngeza ko lala ya voyage mona ke ko lamuka pe ko simba ya ko mona ndenge batu ba mona kate soki o mona ndenge batu ba mona ka ko chouer parce que mutoza limité mutona ba limite mais zambo na te ayo ala zambo azan sa limite mis ne lembakate mis ne mona musika yango 2022 ato tamba la gomme ko banga te mona musika ate oza lamba te kobanga te mona musika ate musala kosala eza te kobanga te mona musika ngai na nzambe to mona musika o nga na mona yango mokili emona te o nzambe azomona yango famille ezomona te famille mona yo bobola bato bamona eloko te bato baminimize yo bato baocola yo bato bakritike yo te eloko te mais nzambe amona yo na ndenge mosusu 2022 nzambe nanga mona ministre moko 2022 nzambe alokota mona mwasi moko te na pauvreté apesa élévation 2022 miso nzambe mona vie ndeko moko na mbeto pite so yabela ayambila guérison 2022 nzambe nanga fongola baporte oyo ekangama na vie na yo 2022 nzambe nanga sala bikamwa esika bikamwa ekoma te na kwa na nzambe oyo miso nzambe za miso na miso nanga te onga na mona yango nzambe azomona te mawa na mutu oyo azomona na miso mosuni mais sengo na mutu oyo azomona yo na miso molimo oto mona lelo yango eza biso lobi te ndeko na biso sutendita yemba kanganga photo talanga bien bombanga bien mukolo ezali okamwa ngai 2022 bakango photo kala mingi te identité de changer identité a solo yo moko bima o batu bamona yango nzambe amona pona ote o famille ezoloba yango nzambe aloba te pona yo 2022 nzambe nanga memo na dimension omona lokola mpongo o comme na dimension miso lokola aigle o batu suba ko mona te me yo zo mona ngo
O famille zo mona te mais yo zo mona ngo. Nzambe na nga selo bolam. Mais na condition mon frère ma sœur kangama na nzambe. Kotika nzambe te. Kangama na nzambe. Nzambe le bato nyonso bakangame na ye. Ni ne te trenda devant toi tant que tu vivras. Et loko moko te ko telemela yo tant ko zana bomoy. C'est-à-dire muto kangami na nzambe ata maladi, ata kufa, ata minyoko telemeli yo et longo te parce que oza accroché na nzambe. Nzambe na nga renouveler ma casse na yo. Et deuxième point, nzambe na nga memama dimension misu lokola mpongo. Apeso ba zel, apeso ma papou. Yo matasu la commerce te. Yo matasu la musala te. Yo matasu la activité te. Na bi na nzambe na nga apeso ma papou yo mata. Apeso ba zel yo mata. Pour nzamba 2022 a nzambe mpongo. Na nzambe toko mata. Na nzambe toko sala exploit. Et na nzambe toko mona miracle. Et na nzambe toko kamu sabatu. Et pour la troisième point, pour la moto à Kangami na Nzambe, Nzamba lobi nini. Na troisième point, na Esaïe 40, 31, Nzamba lobi nini. Ils courront et ne seront pas. Ils marcheront et ne puiseront pas. C'est-à-dire, au menon qui manbangu o lembate. Oko tambo la paix, oko koyate. C'est-à-dire, Nzamba pessimisme assurance. Que ma coronavirus ko tambo na 2022 ko lembate. C'est-à-dire ko lemba li pambolite. Bisika nyoso ko sala. Ata batu ba ko lemba, yo lembate. Ata batu ba ko dale puiser, yo ko dale puiser te. Alors bien, à côté les misama kolonanga esika ba susu ba zinda. 2022 esika ba susu ba zinda, yo ko zinda te. Pour zamba ko tele misama kolona yo. 2022, si ka bato ba choué, yo ko choué te, pour nzamba na contrôle na yo. 2022, ata bato ba kata na nzela, yo kata na nzela te, pour nzana personne assurance, o tambola o lemba te, o tambola o zale puiser te. Mais la condition, faut kangama na nzambe. Frère, moi c'est accroche-toi à Dieu. Ko na nzambe ze sengo, ko tika nzambe zaliwa. 2022 kangama na nzambe. 2022, accroche-toi à la parole de Dieu. 2022, kangama na mokeli na yo. Zambo akotika ote. Pe zambo akobwaka ote. Aye batu nyonso ba kangama na ye. Ba usana soni te. Zamba ta mukolo moko te ayuda soni. Na bato tu batelelaka ye. Mutu nyonso atelaka nzambe. Mutu nyonso akangama na nzambe. Zamba sepelisaka ye. Dans la 2021, so chouaki. Mais 2022, accroche-toi. Tout kangama na nzambe. Non, tika nzambe te. Na kanga mine lokola sonzo atala mona bola muté na mona marbe simba te na mona vie marché te 2022 eza ne attachement toko simba nzambo yo kino bilaka laka biso e ko lata nzoto et moi je crois que message on nge bimi mama oyo mutu nyoso landi yango mutu nyoso a touché le message oyo nzambe na renouveler force na yo asuka na renouveler force na yo te apeso papu ya mpongo mata. Asuka peka wana te apesa yo makolo tambola sika misuba zinda 2022 ko zinda te 2022 mataloko na mpongo 2022 ndra renouveler force na yo pe 2022 eza année à gloire on vivre en gloire en succès le boko na nzambe ezala favorable na bomo na yo message oda pour la particulier pour la mutunyo sola ninga na ma oyo bisika to zali bisika to na ngai o mona makambo simba te vie marché te kangama na nzambe nzambe lobi mutu nyonso aki musika nanga soka zongeli ngai ngape na kozongela ye 2020 zongela nzambe po nzambe azongela yo amemo na vie excellence nzambe apambola maloba na ye e nzambe apambola parole oye bimi na mama oyo naye ke la parole de Dieu edimaka pamba te sans pourtant esala ba efe nango mutu nyonso oyo ali message oyo ekomi moment oyo nena déclarer prière pour na yo bisika to zali to bela yo mto côté 2022 le kéti de ba souci du siècle oza ko lembo côté 2022 abati lelo na ina pese espoir que nzamba tiki yote que nzamba zelongo na yo kanga mizo soko za na sambela pona yo Seigneur le Dieu des miracles nzamba alliance nzambo ngana ndimela nzambo na tika nyonso pona ko salela yo oyebisenga 2022 eza année excellence yango na lekili bosoko pesa message on a monde entier na mutu nyonso alaki desi ayeba déception
ayaki na bakomba ayaki na bafatigue Nzambe anayebisa yo lève-toi, prends courage car il te connaît. La gloire de deuxième maison sera plus grande de celle de la première. Na sambeli Nzambe nanga fongola lola 2022. Nzambe apeso makasi ya sika. Apeso makasi ya mpongo. Atele misima kona yo esika ba suba lemba yo telema. Nzala memma ba dimension surnaturelle. Lola efungwama peli pamboli ya Nzambe et de la partage na yo. Mutu nyonso bela ata sans espoir qui s'est simbaté d'auteur a condamné ko kufa na biso ko bangate kangama na Nzambe Nzambe abiki so kozali na bwakelo miracle sikozali na bwakelo gegizo sikozali na bwakelo vie sikozali na bwakelo paix sikozali Nzambe na ngabiki sayo Nzambe na ngapesa okimia Nzambe na ngakangola yo mutu nyonso na problème et simbaté Nzambe na ngapesa solution mutu nyonso na problème voyage et simbaté après sa possibilité de voyager fungwama après sa mabala na mutu nyonso oyo alani prière oyo pe lo boko na Nzambe pambola batu nyonso ba participer na émission oyo na kombo na simasi ande to bona konima to lobi amen. Nzambe apambola biso bana Nzambe nyonso bala ndinga passer Peter Zoé na monde entier na da dispo pona yo na da esclave ya Nzambe na sunga ka batu nyonso ba benga ngana lo sambo soko na problème matin o touché yo on a posé la prière on a posé la directive bengangai na numéro oyo on a loba awa benga numéro wana na WhatsApp nanga na ko solana yo na ko yamba yo et na ko sala prière zo numéro nanga mto na ngai plus 243 89 87 99 819 89 87 99 819 autre numéro na ya WhatsApp ezaka ouvert soko komeli ngai obengi ngai na koyamba yo et na kosala lo sambo et Nzambe azanga te ko pambola biso Nzambe apambola notre bien-aimé frère Charlie kanga Nzambe amona batndeko nyonso à travers awa et Nzambe apambola Sek Debola Kimbembi o atamboli na ngai et Nzambe apambola moto nyonso tika loboko na Nzambe ezali ko na biso na kombo na Yesu amen.